Bonjour, bonsoir, Libotarabana Nzambe, Libotana Nzambe. Ya mwasi papa, bonjour, bonsoir, ça dépend ya mboka oto kutami, ya tangu oto kutami. Nzambe asala biso vabolamu, biso na koto to kutami tobi bonsoir. Nzambe azamalamu mingi a permettre toko masuna poko alelo na mokona lelo na semaine oyo. Aza vraiment malamu na ye esalete bino lisusu bandeko na biso bokutama na santé epai bokutami malgré ta mususu mutulo boko parti moko ya nzoto ezosala pasi me tokutami na pema. Bible lobi eza na espérance na moto oyo azo kopema. Donc tant tozana kopema nikoloba ke espoir ya makambo malamu ezali. Ya mwana Nzambe asala bino bolamu pela mona biso koto oyo a permettre to mona sumo ya lelo to futie eloko moko te aza Nzambe. Amen, amen, amen. Amen. Bolama Nzambe zebele ne Bible biso et se renouvelle chaque matin. Lokola Nzambe apesi biso pole na lelo ni ko beti azana bilaka pe makamba kitoko ya kosala na bomo na biso. Amen. Amen. Nzambe azama makambo kitoko kosala na bomo ina ngai na yo ya mwasi papa esika bokutami yango monike ba épidémie et salami ezo continuer mais biso tokutami na pema c'est que na sima ya tango o Nzambe azama makambo osala na biso c'est que lobi Nzambe azama makambo osala na biso to lobi te ke bandeko na biso o to perdre Nzambe azaki na makambo osala na bango te Nzambe asala makambo na tango ya lingi na ba o ya lingi tozana pasi be na kati ya pasi wana tozo reconnaître grandeur ya Nzambe na kati ya pasi wana tozo ba ke Nzambe oza malamu na kati ya pasi wana tozo sanga na tango nyonso koyoka maloba ne pe kokumisa ye po abongi na yango tokumisa na Nzambe te po azopesa biso santé tokumisa na Nzambe parce que abongi na yango donc tozana Nzambe musu ya kotombola te soki yete ya mwana tokumisa ka ye amen ya mwana tango esika tozali tokokanga lisu misu na biso tokozonga lisu ipai na ye to Nzambe tokumisaka yo po bongi na yango donc tango nyonso tokutami na bomoi et tokotala te ke tozana santé ou pas Bible lobi ke tout ezoko respirer glorifie l'Éternel. Alors tokutami na pema tozoko respirer malgré nzoto bweme Bible ekoti kuna teolika ke o nyonso azana pema akumisa Nzambe yango na biso tokanga miso po tokumisa ye Nzambe na commission na tondi okolo poza Nzambe toyeli boso na yo kolo po toyebete yawe yoza ilonga toyeli boso na yo kolo po tosala kama makambo oyo kolo moko te agogo sana sena moyo yawe toye ko bomba libande mission ona sena maboko na yo tikete Nzambe na bikamwa flèche nyonso mo ina ko préparer contre auditoire oyo ezala ni sans effet to remettre bandeko oyo Nzambe kozala connecté oba oyo disponibiliser la journée le bana biso bazo quelque chose que vous te parle na yo na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. Amen, amen. Tant que ezana ya mwasi mo koti lelo, papa mo koti lelo eza biso couple tango ifwene, oto zala na bino ba na Nzambe, kosola pona tina na Nzambe, to sola pona tina sekele ya libale puis to sola pona ba divers. Amen. Donc ya mwana na tango oyo to kutami na kati nesika oyo pona masolo na biso ya Nzambe. Malgré toza confiné mais na kati ya confinement wana Nzambe azolakisa bolamu na ye na kati ya confinement wana Nzambe azotalisa ke aza kaka Nzambe papa na biso Raphaël Makumel aza kaka Nzambe na église na biso église évangélique de merveille et la merveille de Dieu donc Nzambe aza kaka Nzambe ya totoloba tokumisaka ete po apesi voiture tokumisaka ete po apesi pema mais tokumisaka parce que toza obligé à adorer donc yende asala biso donc à partir que ozo comprendre que oza kela munaye donc toza obligé à adorer puis na makomina lobi oh nyonso azana pema akumisa ye donc ngai na yo na ya mwasi na papa okutami na hôpital tellement zo pema donc ikumisa ye pona sima ya makambu oyo na sima ya douleur na sima ya menace oyo zo déranger nzoto aza makambu ya minena kosala na biso oyo tokozwa su kombo ya kotatola ye amen yango na papa na biso kango sha epai tozali tokobetela Nzambe na biso maboko tokokumisa ye haleluya Yesu aza Nzambe Yesu aza Nzambe Yesu aza Nzambe Yesu aza Nzambe Nzambe Yesu aza Nzambe Yesu azali awa Yesu azali awa Lopesi kozali lokaze wa yo
Forma ya ngola jenika. Abeso solution. Forma Gabriel Kamosha. Abeso solution. Yesu ya solution. Yesu ya solution. Kala bapashwe kama kionza mabisio. Bila la zambe mabuke, bila la zambe. Sala na olola tamu ifwene, bila la zambe. Yesu ye mirama. Yesu ye mirama. Oh, Yesu ye miracle. Yesu ye miracle. Mama na bisho Mariana Ngombo, bila la zambe mama. Zambo asali makamine na Ngombo na yo. Zambo ya Fesio wakamone sa ina Ngombe za. Bila la zambe. Denga bila zambe la zambe. Yesu na tombo. Pema ya ufele. Pema uche kwa ya zambe. Bila la ye. Yesu nde finali. Yesu nde finali. Yesu tangoni wa zanzambe. Yesu wa zanzambe. Azanzambe. Ya solo ya zanzambe. Oh, atangai moko. Nakolanda Yesu. Atangai moko nakolanda Yesu. Atangai moko nakolanda Yesu. Nakozonga nasimate. Oh, atabatiki ngai nakolanda Yesu. Atabatiki nakolanda Yesu. Atabatiki nakolanda Yesu. Ya solo ngai nakozonga nasimate. Oh, atabaseki ngai nakolanda Yesu. Atabaseki nakolanda Yesu. Atabaseki nakolanda Yesu. Ya solo nakozonga nasimate. Oh, atabafingi ngai nakolanda Yesu. Atabafingi nakolanda Yesu. Atabafingi ngai nakolanda Yesu. Nakozonga nasimate. Nyonso nasima yaya. Nyonso liboso. Nyonso nasima Yesu liboso. Nyonso nasima Yesu liboso. Nakozonga nasimate. Oh, nyonso nasima mama Yesu liboso. Nyonso nasima Yesu liboso. Nyonso nasima Yesu liboso yaya. Nakozonga nasimate. Atabafingi yo nakolanda Yesu mama. Atabafingi nakolanda Yesu. Atabafingi nakolanda Yesu. Nakozonga nasimate. Oh, atabacholi ngai nakolanda Yesu. Atabacholi nakolanda Yesu. Atabacholi nakolanda Yesu. Nakozonga nasimate. Atabaseki nakolanda Yesu. Atabaseki nakolanda Yesu. Atabaseki nakolanda Yesu. Tokozonga nasimate. Atabafingi ngai nakolanda Yesu. Atabafingi nakolanda Yesu. Atabafingi nakolanda Yesu. Nakozonga nasimate. Bon, andako Jésus. Alléluia. Et bon, andako Jésus. Alléluia. Des dias, des notes, des tout moments. Et bon, andako Jésus. Alléluia. Dia, des notes, des tout moments. Et bon, andako Jésus. Et bon, andako Jésus. Alléluia. Et bon, andako Jésus. Alléluia. Des dias, des notes.
L'homme de Dieu, le pasteur Babskin, Jesús está pasando por aquí, aleluya. Jesús está pasando por aquí, aleluya. Cuando Él le pasa, todo se transforma, a tristeza va, alegría ve. Cuando Él le pasa, todo se transforma, trayendo alegría para você para mí también. La decide no, decide no. La decide no, decide tu no. Tu genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Tu genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Il a reçu les noms. Au-dessus de tous les noms. Oh Jésus, il a reçu les noms. Au-dessus de tous les noms. Tu genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Tu genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Oh, nous te proclamerons au-dessus de tous les rois. Nous te proclamerons au-dessus de tous les rois. Tout genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsque parlera de l'agneau. Il a reçu les mots au-dessus de tous les noms. Oh Jésus, il a reçu les mots au-dessus de tous les noms. Alléluia, adorez, adorez, adorez. Venga, venga, Yesu kumame katina bopita
akumbama Nzambe totomboli okolo poza nzambe Yesu akumbama na tango ya azokuka Patrick azokuka Jeriko moko etelemela Kombola yo nzambe na bikama Yesu Utala simba kombola yo Yesu nzambe akumbama na libota na yo ya mwasi Yesu akumbama na libota na yo papa na ngai Otala circonstance ekumisaye Otala circonstance tombola ye Jésus alingaka neswama alingaka tombola ye aza mosantu na Israel ozwa grâce lelo akoma nzambe na yo ozwa grâce akoma nzambe ya libota na yo tombola ye mpo na faveur oyo azosala na bomoi na yo tombola ye faveur eza eloko oyo tomeritaki te faveur eza eloko oyo tomeritaki te mais asali yo ngolu asali ngai ngolu yango toza oblige ya kotombola ye akoki na lokumu tombola ye nzambe malamu lokola ye akotikala kozala te tombola ye alingaka batombola ye alingaka babetela ye maboko tombola ye kotala circonstance yambe akolinga aveugle biso tomona circonstance te tombola ye lobo oza malamu na motema na nga nzambe mosusu aza te ochangeaka histoire nayebi ke na pokwa lelo ozochange histoire na libota na ngai na libota ya mwasi na libota ya papa na nga ozochange histoire yango nazotombola yo ozochange histoire na hôpital seigneur na hôpitau esika mabota na biso ekutami nzambe ozochange histoire parce que babeli yo nzambe ya toute capacité nzambe ya toute possibilité nazokoadore yo mpona kapasité na yo tozokoadore yo mpona kapasité na yo oza nzambe ndeko nanga tombola ye motema ezosala pasi me tombola ye na kati ya pasi wana papa kumisa ye na kati ya pasi wana adore ye yebisa yo oza malamu yebisa ye molamu na yo na okokonisako na nani kumisa ye aza nzambe nzambe lokola ye tokotikala komona te nzambe lokola ye tokotikala komona te aza nzambe oyo azokosilisa mayele na basava azosilisa mayele na bato mayele ya mokili oyo te tombola ya bongi na lokumu alingaka bametola ye po akabolaka gloire na ye te akabolaka gloire na ye te zala rekonesa na bolamu moko olamuki olalaki me olamuki sekaza malamu kumisa ye betele maboko ozwi makasi ya komela mai eza na ndeko na biso moko na hôpital mai ezoleka te na mongongo me yo meli mai na facilité kumisa ye lobo oza nzambe po oza na yo spécialité ya mwasi toza spécialité papa par rapport ya bandeko na biso bakutami na hôpital mais eza bolamu na ye eza grâce oyo akote ngai na yo yango nakumisa ye nzambe oza malamu otika tombo vide toye koadore yo jésus toye koadore yo eloko moko te esalamaka sanke yo yeba avant korona ebanda oyebaki ti tokomi na mokolo korona na mokili oyebi yango biso twali koadore yo po yo osali bolamu po yo omonisi grandeur na yo nani aza lokola yo oza nzambe okonfondre basage ya mokili oyo okonfondre basage ya mokili baluki solution nyonso nzambe bakomi na suka merci po tokomaka na suka yo telemaka merci po yo telemi yamwasi kumisa ye papa kumisa ye atelemi na libota na yo atelemi na bana na yo atelemi na mosala na yo atelemi na couple na yo kumisa ye ofuti eloko te okutami na pema ntango mosusu kutopesaka dimite ntango mosusu oyebi kombo na ye te me azosala yo bolamu kumbama na yo loba nzambe merci loba nzambe merci mpona ozosala biso bolamu loba nzambe merci moninga esingeli mokili
n'erreur pas pour toujours. Lumière na yo emonisami na libota ya ndeko na ngai. Lumière na yo emonisami na bomo ya papa na ngai, na bomo ya mama na ngai. Lumière na yo emonisami na ministère basa. Kesi kumbamba yo ozomona ndeko na biso na fete intensif. Yo ozomona ndeko na biso na fete intensif. Yesu kumbamba, Yesu kumbamba. Yo ozobimisa bana na yo na soins intensifs na tango yo. Oh Yesu, ozosekwisa ndeko moko, ozotelemisa ye na mbeki hôpital. Tozobi merci. Oyo obengami Jehova Rafa na pamba te. Obengami Jehova Rafa na pamba te. Yango toyeba adore yo. Yango toyeba adore yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Nani azalo kola yo. Nzambe ya circonstance. Nzambe ochanjaka circonstance. Seigneur circonstance oyo elati mokili oyo. Yo telemi. Yo nde Sabaote. Yo nde Nzambe na mapinga. Yesu telema. Telema na Amerike. Telema na Asie. Telema na Afrika. Telema na Oceanie. Telema Jésus. Telema na 5 continents. Telema. Esika nyonso bazobelela yo mokonzi mpe mobikisi. Telema Seigneur. Telema. Mokonzi na nkelo. Telema. Bakonzi ya mboka bayebake yo za Nzambe. Bamedese bayebake yo za Nzambe. Papa telema. Telema mosenzi mokonzi ya kokamwa. Yo l'homme de Galilée. Otika tongo vie de Jésus. Obeba liwana kombi. Yesu telema. Telema na tango rozobondela. Ndeko mwa témoyen l'hôpital. Ndeko mwa témoyen l'hôpital. Yesu sala grâce na yo. Grâce na yo. Ezingela mokili. Na kombo na ténèbres bouger la vie na yo. Les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Ana lobi corona ko simba yote. Corona ko simba yote. Corona ko mon adresse na yote. Corona ko mon adresse na yote. Na kombo na Yesu. Zambo ya bimisa kititi lumarangate. Na koma. Nzambe wana bimisa ba chrétien. Bondela bondela. Pona ba chrétien oyo bazala hôpital. Babela ki ba corona. Bondela pona ba chrétien. Bondela pona moto nyonso. Oyo azala hôpital. Banda komondela. Monganga ko pesa kiskasi yo pesa kalobito Jésus. Yo pesa kalobito Seigneur. Nzambe pesa lobito. Epa ya bana na yo Nzambe. Bible lobi na ngozala kesika ba oya yo bazali. Nzambe sika yo zali. Esika lumière ezali. Esika yo esika différence ezomonisama. Nzambe différence ezomonisama na après-midi à l'élo. Différence ezomonisama na mobili na tango yo. Na souhaite éternel Seigneur. Seigneur salabika moi. Ozobimisa babeli. Ozobimisa babeli. Ozobimisa batu bazala chose intensive. Par le nom puissant de Jésus. Auquel nom qui est au-dessus de ton nom. Il est donné le nom qui est au-dessus. Comme il y a couronné, c'est la comme la Yesu. Alléluia. Comme il y a couronné, c'est la Nzambe. Alléluia. Nani azalo kola yo. Nani azalo kola yo kote. Kokaina comme la Yesu. Puissance comme la Yesu. Puissance comme la Yesu. L'homme de Galilée. Puissance comme la Yesu. Incomparable. Banda komondela. Banda komondela. Banda komondela. Banda komondela. Bakokoya na gauche, dimi na droite. Obito kozala tete. Permettre que bana na yo bazala tete. Permettre que libota na yo Nzambe. Tozala tete en nom puissant de Jésus. En nom puissant de Jésus. Banda komondela la puissance makila. Alléluia. Na Philippiens. On doit combo Nicolas ba combo nyonso. Après-midi à l'élo. Na mokolo yo. Tika maladie efukama na kombo na Yesu. Tika maladie efukama. Makila na yo Seigneur. Ekota na bamei. Esika infection ekotaki. Esika virus ekotaki. Makila na yo ekota. Ebana ko evacuer. Ebana ko evacuer. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oh Jésus, tika bana na yo, basa la miroir, oh batu bakomona, batanga délivrance, batu batanga délivrance, mokile yepa na yo, na kombo na Yesu, ozanzambe, netwa mana yo, na kombo na
déclaré. Maloba nyonso baloba pona yo. Eza ko effacer même par le sang de Jésus. Banda ko effacer toutes tes paroles mal prononcées. Toutes tes paroles mal prononcées. Banda ko effacer par le sang de Jésus. Le sang de l'alliance. Le sang du pardon. Et effacer au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Tombola Yesu. Pikolo asoni oyo elataki libota na yo. Pikolo asoni oyo elataki libota na yo. Tombola Yesu. Aza capable ya kozongisa réputation na couple na yo. Aza capable ya kozongisa réputation na bana na yo. Aza capable ya kozongisa réputation na libota na yo. Tombola Yesu. Loba Yesu na lingina mona loboko na yo na couple na nga. Na lingina mona loboko na yo na couple na nga. Tombola Yesu. Loba Yesu nazala posa na yo. Na couple na ngai. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Merci Jésus. Merci, merci. Merci Jésus. Merci Jésus. Nous avons besoin de toi. Alléluia. Nous avons besoin de toi. Alléluia. Nós queremos a sua presença. Nós queremos a sua presença. Alléluia. Nous avons besoin de toi. Alléluia. Tozana posa na yo. Yo change ka circonstance. Tu ekolba tozana posa na yo. A change ka circonstance. Donc mutazobe la bikisi. A change yango. Mutazobe malade ndeka kati yango. Batu batali délivrance na nzoto na ye. Balobi toyeba kiya bandaki kokweya. Toyeba kiya bandaki kolumba solo. Mais ya l'homme a changé la circonstance. Alléluia. Tu as besoin de a changé circonstance. Tu as besoin de yo. Na couple na ngana sana besoin na yo. Na couple ya moi si ya papa sana besoin na yo. Na bana na biso to sana besoin na yo. Et pas bande ko makuta bino hôpital to na besoin na yo. Yo oyo changé kama loba. Yo oyo benga ka kufa na pongi. Yo nde to sana posa na yo. To sana posa. Ba yebisa nga ba kombo ebele. Mais kombo échanger l'autre. Et parce que ça peut tout ande kombo kwa tinda ya mena toto binene. Tinda mena toto binene ndekola ngai. Alléluia. Donc ce to vandi awa. To lobi temeza ke nous avons besoin de toi. Alléluia. Besoin ya nani ya noko te ya papa te ya yaya te. To sana besoin ya l'homme de Galilée. Oya tika tombo vide. Oya mibeta makina ikulusu pona ngana yo. To sana besoin na ye na tangu oyo. Amonisa loboko na ye na hôpital. Amonisa loboko na ye na ndako. Amonisa loboko na ye na bakontina. O bazobelela ye. Tozana besoin na ye. Tozana besoin na ye. Ya mwasi papa. Eza yo mutu aliboso tozana besoin na ye. Eza yo mutu asuka te kozana besoin na ye. Na Jean 12. Eza na mwasi moko azalaki na besoin na ye. Amen. Eza na mwasi moko azalaki na besoin na ye. Metango akomaki na esika wana. Regard ya bato ezalaki différent. Alléluia. Kotala ye na mutu oyo ye koluka. Regard ya bato ezalaki différent. Parce que ba yebaki passé na ye. Ndenge mpe ba yebi passé na yo. Ndenge mpe ba yebi passé na ngai. Donc regard ya bato eza différent par rapport ya Nzambe. Mwasi wana na Jean 12. Tango akomaki bato batalaki différemment. Bato batalaki différemment. Po bayebaki histoire na ye. Comme mpe bayebi histoire na yo papa na nga. Bayebi histoire ya couple na bino. Bazotala bino différemment. Mais Nzambe atalaka ndenge moto mokili azotala te. Oya tika kita bokonzi mpona yo amonaki regard ya bato epai na yo. Yango ya tika kikita bokonzi. Papa na biso atangela biso. Alléluia. Jean 12. Jean chapitre 12. 6 jours avant la Pâque. Alléluia. Nazolingana yebisa ndeko moko. Amen. Et koza perdante ko choisir koza na tango connecté na couple tango ifwene. Na yoka ba kombo ebele. Amen. Mais ba kombo na mema eloko te la bombo na ngai. Na yoka ba kombo ebele et pourtant solution moko te. Mais ngana memeli yoka kombo moko. Oyo Nzambe azo Bible zolo barangai. Apesi kombo ezali kolona ba kombo nyonso. Apesi kombo ezali kolona ba kombo nyonso. Kombo ya corona ezala sena kombo ya Nzambe nanga. Pesa amen na nzoto minene. Amen. Na lobete kombo ya corona ezala sena kombo na Yesu. Naza ko proclamer koroba eke. Corona est comme l'adresse na yote au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Papa na ngota. Gloire à Jésus.
Gloire à Jésus. Amen. Jean 12, premier verset. 6 jours avant la Pâque, Donc, Jésus arriva à Bethanie. ce qu'on Pâque, ils ont l'exception du sait quoi. Alléluia. Donc il m'a dit 6 jours avant la Pâque. Donc il y a l'autre avant Pâque, il y a bon moyen. Donc avant Pâque, il y a bon moyen. Donc il soyez avant Pâque. Aïe, avant tout, tu vas dire point na vie na yo. Donc il soyez, Bible dit 6 jours avant la Pâque. Bible dit que le Jésus arriva à Bethanie. Où était Lazare qu'il avait ressuscité des morts? Donc Lazare tellement c'est quoi qui avant 6e jour il y a pas qui doit faire tout compte na Pâques Lazare a déjà c'est quoi ce qu'on a avant 6e jour on a Yesu yake pas Lazare azalaki donc Yesu yake pas on sait quoi zalaki donc Yesu le Lazare sika on sait quoi zapoye na zali c'est quoi kuna Lazare c'est quoi qui mais Yesu azali c'est quoi ce qu'on est là Yesu a poussé n'est pas na yo avant doit faire tout compte na 7e jour donc zali na 6e jour donc Yesu azali c'est quoi a poussé n'est pas na ngai na yo a poussé ni na couple na et puis tant que Yesu a poussé la maman makamoni so ya kokufa la vie na yo donc ba ba ke Yesu loko je sais quoi la vie la vie na portugais ba le baka quand il passe tout se transforme à tout et ça vaille à ça ou devait quand il passe tout se transforme trazendo alegria bravo c'est pas mitambe donc tant Yesu ayaka maladie elongwaka lobiko eyaka quand il elongwaka ko seke eyaka pauvreté que na richesse eyaka et puis Bible lobby richesse ya malamu utaka pa nzambe donc mutakoza la asa riche masana kimia tane alléluia mutakoza la asa riche malala kate mais richesse ya malamu utaka pa nzambe ko peso pongi e ko peso esengo e ko pesa okimia e ko peso prospérité e ko komisa yo bisika riche wana komate po azala yo elongo donc tozo mona ana Bethanie amen papa continuer na yo Bible ko ndiko lo bana biso là on lui fit un souper. Marthe serva et Lazare qui était un de ceux qui se trouvait dans la table avec lui. Donc bandeko ya mwasi oto ntolobla awa ezaki Lazare na Marthe o bazala ko servir Nzambe c'est que bango bakuta maki wana va réputation na bango ezaki ya mabete regard na bango pa ya bato ezaki ya mabete mais ya yo oyo kimaka basani na Nzambe ya ngai na yo otango so sala tozala mosika ya Nzambe po nini bato nde bazotalela biso mais Nzambe alobi avant 7e jour ngana kopusa pene na yo amen et pas yo zali yebelo comme on dit bazo peso message bato bazo seka yo c'est vrai bato bamonete yo échoué bato bamonete yo suite bato bamonete yo zobota te babie to na maladif na lobby ete Nzambe atelemaka Nzambe atelema na vie na yo et puis la zo na koloba eke yebisa bango ba se preba kanisa photo lelo na yo ko lobby na yo ba ko luka rendez-vous ko ba kanisa photo na yo rendez-vous za la 6 mois Bazo yamba batute. Bon niveau combien bazo yamba différent. Zamba bina sala ka différence. Entre bazo poussa ne pas inanga. Abino lenga bino bazo poussa lo lenga na zo poussa. Siko tala kan zamba zo poussa na biso to zo poussa. Zamba zo poussa na ngai na zo poussa na. Do bon zambe na ye abiye ngai na ngo. Abina koleta biso ba bouclier. Aleta biso robe de gloire. Zamba pombola mama lo. Alléluia. Tokena biso na 3 papa. Alléluia. Tokena 3. Dans 3 Bible lobby, Marie a pris un livre, un livre de parfum, de dinars, par le grand prix, oint les pieds de Jésus et elle lui assuya les pieds avec les cheveux. À la maison fut remplie de l'odeur du parfum. Jean 12, aussi, on ne peut pas terminer verset 3. Donc, on dit que
nini kokota ya mwasi wana na kati ya ndaku wana batu batala ke na regard mo différent regard mo ya bololo regard mo ya solo ayeba ki ya ndenge yo pele lo yebi kela na nga église te na lukana nga basala nzambe te po na basala nzambe wana ba yebi histoire nanga ba yebi passé nanga yi donc mwasi ko akuta na condition wana mari ayebi ke na okende wapi na luka mosala nzambe nini na ko luka nani nga o solo na nga eba na partout mpasi na ngai manière na nga eba na partout mais comme na mokola papa eloko kaya malamu mwasi azalaki na yango ezalaki parfait alléluia eloko malamu na bomo ezalaki déjà na solo ya mabe pa ya batu azalaki na regard moko ya bololo ya soni pa ya batu mais nzambe abike mutu nyonso aza na eloko ata ndenge batu bazokima yo ata ndenge batu bazoloba mabe polo moza na eloko nzambe aza na koposa lolenge mwasi oyo batu banai kotala na regard moko ya pasi ya mawe ya soni ya koyiko mais ye moko adiscernaki abi non bango bazotala nga bongo mena comprendre que naza na eloko moko te nzambe na nga aza na posa nango ya moso oza na eloko moko nzambe no aza na posa nango libala wana oyo ya bino bozomwa libala na bino ekomi solo nzambe aza na posa libala wana nzambe aza na posa libala wana ezala restauré nzambe aza na posa ya bana wana bazala restauré meme bato bazoloba mabe mpo na bana na bino baza maladif baza bavoyou oui nzambe atikaki trône mpo na bamaladif wana babika batémoigner atikaki trône mpo na babandi wana babika batémoigner ye yango wana même avant 1 minute na ye ya ko se rendre vie pa ya papa moyibi boko abika donc na pamba te ye atelemi po yobika mwasi atali alobi nazaka na eloko moko o eza ya valeur parce que soni na ngai mokili mbimbe yebi kitumba na ngai mokili mbimbe yebi kondoki na ngai mokili mbimbe yebi mais nazaka na eloko moko o nzambe aza nango posa ata bango bazomona ngo te nzambe azomona ngo eloko wana eza motema na yo eloko wana nzambe aza nango posa eza motema na yo mwasi oyo aye atali na gauche atali na droite bazotala ye na regard moko ya soni ndeti akima alobi te na comprendre lelo eza mokolo na nga nayebi ke pake ezopusana pake eza lisekwa soki nga na rate moto lelo nga na kosekwa te donc ndenge yesu azobeta na bomoi na yo ozosentir posa akobondela teza ntango yango ofongola motema oloba nzambe tala position na nga yo lobi boya lolenge bokutami mwasi ayaki lolenge akutami mpo ata sokolaki solo wana ezalaki partout ata changeaki bilamba solo wana ezalaki partout donc bato balingaki abaloba mabe na ye balobi naza na eloko moko oyo nga funa présente yango pa nzambe ebilamba na nga eza solo bayebi elobeli na nga eza solo mokili eyebi nzoto na nga eza solo bayebi nzoto na nga mobali nyonso ayebi yango mokili eyebi me naza na eloko moko oyo nzambe aza nango posa donc afuna présente yango pa nzambe funa présente yango lelo ya mwasi présente motema papa bible elobi mwasi wana ntango akomi amibwaki na makolo na yesu apasoli parfait ya bon odeur parfait wana ebimisi solo tan parfait wana ebimisi solo bato babosani solo ya nzoto na ye babosani solo ya mapeka na ye mutu nyonso akomi koinspire solo ya malamu bakomi kotuna osolo nini yaya mwasi bakobosana solo na yo bakobosana reputation na ya mabe soki yo mipese epai na nzambe nzambe achangeaka moto nzambe achangeaka reputation ya solo akomisi yango solo ya parfait ya bon odeur nzambe achangeaka mai na bololo bayebisaki Élysée balobi mboka eza malamu me mai babi mboka eza malamu me mai mwasi wana bato balobaki na Betani makambo ya bie eza me mwasi wana aza na solo ya bololo aza na solo ya kindumba balobaka nini mpo na yo ya mwasi balobaka nini mpo na couple na yo babi na Élysée mboka eza bien bato nyonso baza bien me mai eza na bololo nzambe akende na source ya libota na yo epai oyo bapeselaka yo esheke epai oyo baloba mabe nzambe azonga na source wana nazoloba na ntango oyo
ndeko na ngai bana kokota na prière eza occasion epesa melio zala lokola Bartimée aboye ko rater chance wana ayebaki ete Yesu akozonga na nzela wana te Yesu alaki na destinée okende na Jérusalem kuna epe bakoki kokende kobaka Yesu alobaki mpona profiter occasion nazomona couple moko nakobima na ye nalobi mama arataki na kokota mpe Bartimée alobaki nakobima okozanga te nakokanga yo ntango mosu orataki na occasion liboso me loba ete Nzambe janvier leki nazwi eloko te février leki nazwi eloko te mars leki nazwi eloko te mars ye nazwi eloko te tokomi na mai nao nazwi te me juillet na ngeza août na ngeza Nzambe mmema yo na dimension Nzambe mmema yo na dimension. Alléluia. Papa, on dit moi sur ce cas là qui est beaucoup. Azomitala. Et moi je compte à toutes. Solo ipandala partout. Batu batala ngana regarde moi ya bololo. Na kosala nini? Mais nenge batu batale la kabiso, nenge Nzamba mone la kabiso. Amen. Ya moi si, nenge batu bazotale la yo papa na ngai yaya. Nenge batu bazotale la couple na yo. Te nenge Nzamba zo mone la ngote. Nenge Nzamba zo mone la ngote. Nzamba mona abiso, Nzamba tale abiso na etale moya badorateur. Oh Jésus, merci. Nzamba beza pour ça badorateur. Merci. On va adorer en esprit et en vérité. Moi je comprenais qui abi donc motema na ngai comme na passé. Esprit na ngai comme est dilatar na portugais. Donc motema na ngai panzani. Motema na ngai tonde ça la pose panzana. Mais fait panzana ka pa ya oyo. Azotala nga na regard moko ya adoratrice. Azotala nga na regard moko ya créatrice na ye. Ke ye mutu akela ngai na okende pa nani. Ye oyo ayokaka mabondeli Psaume 65 elobi mabote ko ye pa na ye. Alléluia. Moi so alobi do mutu ngo Psaume elobi eza ye. Ye oyo ayokaka mabondeli. Donc ngai so na raté ana Betani. Yo soki o raté ye na mboka ono kutami. Oko kutane lisusu wapi. Maria lobi na so na raté awa. Na kutane lisusu wapi. Oyebi maman est le moins important à concilier. Tu dis que c'est la 3 minutes pour ton compte pas la prière. Comment on a la restauration maman, maman. Nabi awa pas tenir c'est important maman. Oyebi ko sopa moto na ye na makolo na nkolo. Maman, eza signe d'adoration. Maman je pousse le pas ensemble. Pourquoi je pousse le pas ensemble? Beaucoup na signe d'adoration. Beaucoup na signe ko adorer Nzambe. Alléluia. Y'a on bien Yesu. Azotala ndema tu azotala te. Y'a binazala pour ça ba vrais adorateurs. On va quoi adorer dans l'esprit et en vérité. Yesu a mis ça qui moi si on a te que ça jeté. A mis ça qui était que du poids quand on m'appelle. Non, moi si on a comprendre d'habiter. Donazaka ne loko moko etika nyangai. Motema nangai. Dona poids quand on parle d'Nzambe. Nzamba changer histoire. Abina zaka ne loko moko oyetikali donc Nzamba changer histoire. Abina zaka ne loko mo eza motuya na bongo inanga motema na ngai. Na lobiso ni papa za ndako nga tokota la prière. Aussi mi papa aussi mi bana. Tokopona na restauration wa couple maman. Amen. C'est important. Na lobaka mingi eke ba couple so baza poser na bandako. Église Nzambe za la kimia maman. Amen. Soki mwasi na mobali baza koyokana. Soki mwasi na mobali baza koyokana. Wana nikolobete bakokende kosalela Nzambe na kimia. Bakokende koluka Nzambe na kimia. Bakopusela pa na Nzambe na kimia. Mais soki boyokana ezate nakobelela yo bondele pa yozali. Maman bakwe bobondo la bopusela pa na Nzambe. Bonne la restauration. Bonne te que ça retard. Oyebi eza na punda azaki akokangama. Mais tango asassocia ki na Nzambe. Tango Nzamba localisaki ye, ne lelo Nzamba zo localiser yo. Punda na tambola suna mabele boete, mais batandaki mandalala. Batandaki maputa do punda zo ki honneur. Donc lelo ya moi si oza capable, Nzambe aza capable à changer l'histoire na yo. Oza honneur. Oza honneur. Ah moi c'est mon talma qui là, l'histoire est changée, comment qui encore possible. Aseka. Punda atangola ki honneur papa. Yesu likolo na ye. Yesu punda zui honneur. Moi si oyo, lelo tozo lo chaque fois to ba kombo Yesu tozo la kombo Maria Betani. Ponini akuta la ki na Nzambe. Azoki motema na pese ki pa Nzambe. Ata akoma ki adoratrice. Abi Nzambe na tikali ka leloko moko. Nyonso eza souillé, mai eza bololo, mais yo eza capable ya ko changer na nzela makila na yo.
Yangwana. Le Seigneur des Na pokwa Seigneurs. lelo tombola ye. Alléluia. Loba nzambe Yesu na ye. Soni o ezingelaki ngai. Molili o ezingelaki ngai Psaume 60 elobi. Molili ezingeli mokili. Me pona yo, pona ngai lumière emonisami. Ya mwasi papa yebisa nzambe lumière emonisama. Yebisa lumière emonisama tobondeli lumière emonisama. Soni wane kweya. Soni wane kweya lumière emonisama. Lumière ekota na couple na yo. Lumière ekota na santé na yo. Lumière ekota pa leki na yo. Lumière ekota pa yaya na yo. Elamba wana ya soni ekweya au nom puissant de Jésus. Yesu elamba soni ekweya na bomo ya ndeko na ngai. Elamba soni elongwa na bomo ya papa na ngai. Elamba ya soni elongwa. Elamba ya soni elongwa Seigneur. Papa Salabikamo Yesu. Yo lobi avant 6e jour. Avant jour ya Pâques. Oh Seigneur, Pâques ezalisekwa. Pâques ezalisekwa Jésus. Lelo ndeko na ngai yobi yo. Aye kopesa motema. Nzambe changer histoire. Yesu changer histoire. Poza Nzambe. Changer histoire na couple ya ndeko na ngai. Changer histoire na couple ya yaya na ngai. Changer histoire na couple ya leki na ngai. Changer histoire na banda ya ndeko na ngai. Changer histoire na banda ya ndeko na biso. Changer histoire mokonzi na mokili na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Yebisa Nzambe. Yebisa Nzambe alokalize yo. Alokalize situation na yo. Yebisa Nzambe alokalize situation na yo. Lokola ya monisama ki avant Pâques. Pourquoi lelo eza avant Pâques? Amonisa alokalize. Alokalize foyer na yo. Alokalize bana na yo. Alokalize mosala na yo. Alokalize mosala na yo. Alokalize matrice na yo. Alokalize cerveau na yo. Yesu alokalize. Yesu lokalize. Lokalize situation ndeko na ngai. Changer yango. Pesa yango solution. Pesa yango solution. Changer yango kombo. Changer yango kombo. Longola ena kombo ya échec. Longola ndeko na ngai na kombo ya échec. Longola ena kombo ya stérile. Longola ena kombo ya stérile. Localiser ma trompe na ye. Localiser ma trice ya ndeko na ngai. Localiser ma espère ya ndeko papa na ngai. Localiser ma espère ya papa. Oh Seigneur, kotisa makila na yo kati na yango. Ebota mbuma. Ebota mbuma. Localiser. Papa na nga kozwa kombo akobenga yo. Yango se kozwa kombo akobenga yo. Na pamba te obenga mi Jehova Rafa. Localiser matrice wana. Localiser l'espère wana. Poza Nzambe. Poza Nzambe. Localiser cerveau ya bana. Localiser cerveau ya bana. Papa na ngai. Ya mwasi. Banda ko anile. Prophétie nyonso kouta na ba docteur. Prophétie nyonso ya maladie. Yebisa Nzambe ke yo o anile yango na kombo na Yesu. Parce que Colossiens eloba yango. Ete bakala ba ordonnance nyonso. Wa ezalaki signé. Makila na Yesu. Efasaki yango. Yebisa Nzambe. Prophétie nyonso ya maladie. Na cerveau ya bana na biso. Na ba reine na biso. Na matrice. Na ba belle na biso. Na mikuwa na biso. Oh makila na Yesu bana ko efase ba ordonnance wana. Bondela. Yesu bana ko efase ba ordonnance nyonso. Oh ba docteur Basinyaki. Oh ba docteur Basinyaki. Bana ko briser mokonzi na nkembo. Prophétie nyonso ya maladie. Contre libota na ngai. Contre libota ndeko na ngai. Banda ko briser yango. Papa briser yango. Briser yango. Olobi makila na yo. Na ngoma na Golgotha Nzambe. Yango nezali signe. Yango ezali signe Nzambe. Yako kangola mayaba oya yo. Olobi motia makila. Ezala elembo. Ezala si. Yesu tozwi makila. Tokoti na mikuwa. Epa ba déclarer ki maladie ya mikuwa. Tokoti makila na ba veine. Epa ba déclarer ki maladie. Tokoti makila. Na makila wa ekuta mikati na biso.
Et pas déclarer qui diabète. Nzambe biso toye ko déclarer guérison pe délivrance. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Point aux Nzambe. Point aux Nzambe. Yebisa Nzambe. Yebisa Nzambe. Akomisa couple na bino. Akomisa bana na bino. Batu ya valeur. Akomisa bino. Batu ya valeur. Tango kilezo komona. Fo ba yibatuna. Oh mwana nani. Neni batuna kipona David. Saoul alobi. Oh abengi chef armée. Alobi oza mwana nani. Oza mwana nani. Toyeba kane ko bokola ba pate. Oza mwana nani. Yebisa Nzambe. A changer histoire na libota na yo. Batuna. Oya sa famille nini. Toyeba ki famille na bango. Oh balobi kikavwaka. Toyeba ki ba parents na ye. Mais oyo nazomona. Aza mwana nani. Bato bakola baza mwana vema ya papa ono yebaki. Bakasala rencontre na Jésus. Apesa motema ne pa Jésus. Te yebisa Nzambe. Na pesa motema pa na yo. Nzambe na comprendre kaka yo ndo Nzambe. Na comprendre que papa na ngala mama na ngala sala ngate. Na zakela na yo. Nzambe mona ngai. Localiser ngalo lengo localiser ki David. Le lengo localiser ki David. Le lengo localiser ki Mephibosheth. Kuna la kati ya Lodeba. Nzambe localiser ndeko na ngai. Esika obazotia yekate. Esika obazotia yekate. Localiser kuna na suka ya Lodeba. La tisaye la bana nkembo. Pesa ye valeur. Pesa ye valeur. Localiser libala ndeko na ngai. Localiser libala ndeko na ngai. Changer yango. Et comme libala solo parfait à bon odeur. Oh ba voisin. Bakoya kobuka. Oh Nzambe. Ça la différence. Ça la différence mon Dieu mon roi. Sika ete mafuta. Et sopa la minomitu ya bana na yo. Et sika o sondi elataki. Et sika o sondi elataki. A Nzambe. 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 Sika ete makila na yo. Makila na yo Nzambe. Esokola bandeko na ngai. Esokola. Elongola soni. Elongola soni. Elongola bololo. Elongola bololo. Regarde ya bato échangé. Et pas ya mwasi. Regarde ya bato échangé. Et pas ya papa nanga. Oza capable. Yo oyo. O changer une histoire à jeter. Oza capable ko changer histoire ndeko na mobali. Oza capable ko changer histoire ndeko na mobali. O changer l'histoire à Rite. O kutenta na Boaz. Kutenta ya mwasi na Boaz na ye. Kutenta ya mwasi na Boaz na ye. Oh Nzambe, olongola ki mwasi na mopanzi ya mobali. Tala ya mwasi tomo papa zolela. Papa kutenta na Boaz na ye. Kutenta na Boaz na ye. Oh Nzambe, o pesa ki Samuel epai na Ana. O pesa ki Isaac epai na Sarah. Pesa yango Nzambe, sala yango Seigneur. Sokile mona, ba docteur balobete, mwasi yango asise, mwasi wana poti. Oza Nzambe oza capable, oza Nzambe oza capable. Ya kokoita makila na yo. Esika o ba docteur balobaki, papa o akobota te. Papa oyo atikali impuissant. Koita makila na yo la ba veine. Koita makila na ba veine. Ba veine wana ezwa makasi. Papa ya témoigner kombo na yo. Papa na témoigner kombo na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oza Nzambe. Ngolu oyo elandaki David elokalizaki na kati ya batibuele. Amen. Ngolu wana elanda yo. Amen. Ngolu wana esimba yo. Ngolu wana esimba libota na yo. Grâce ya Nzambe elukaki David na zamba. Nazoloba. Ezolokalize viande ndeko moko. Ezolokalize libota moko. Ezolokalize santé moko. Ezolokalize bolamu moko. Nalobi ete yamba. Yamba ngolu na Nzambe. Oyo elokalizaki David na zamba. Esala makambo sika na bomoi na yo. Nabondeli. Nalobi ete ngolu esimba yo. Nalobi ngolu esimba yo. Ngolu esimba santé na yo. Ngolu esimba finance na yo. Ngolu esimba miracle na yo. Nalobi ndeko nanga. Soki eza yo yamba yango. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Minute na biso esili. Alléluia. Alléluia. Nalobi ngolu oyo elandaki David. Babosalaki epa tata na ye. Babosalaki epa bandeko na ye. Me ngolu
et que n'est qu'on localisait David. Ngoluana et localisé qui me fit mon chèque. Et pas il m'a bossé dans bateau. Dans l'eau débat. Dans le Ngoluana. Et Simba yo. Ngoluana. Et changer vida yo. Ngoluana. Et Memayo et pas il va te voir comme mon loco. Et commissaire Sika. Va te voir l'imagité de yo kokoma. Yamba yango node. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Bandeko langa izaba pambola bandeko nyonso. Bo balandi biso. Zambe la kumisio kolo. Ndeko mo banana lignete. Zambe la kumisio. Poza zambe mala. Pambola ndeko nyonso balandi biso. Ngoluna yo e compagnie moto nyonso. Loboko la yo sembola ma. Bikolo la moto nyonso. Okumu kembe zo ngepa na yo. Na kombo na shasia. Bandeko langai nalobaka ntango nyonso nzambe nokolanga de lus nalobaka ntango nyonso nzambe bakoko ede ete me ndeko de lus ndeko nyonso nakotanga kombo ndeko langa tati Jean Bosco na Lyon mama nanga kakina kilutumba mama nanga Odette Lubadi Ashimbo Kingdom mama nanga Mariana Ngombo na France bandeko nyonso baza awa bangosana za mboka disien na bondeli ndeko moko nyonso azana ba friend na Facebook yani kisuka boye denga ko partager message oyo boye denga ko partager message oyo ela na posa ba ko message oyo tozana confinement mais balongoli nzambe kati na biso te bana nzambe bazana confinement mais tango za muta mabondeli tango yoko bima obibi confiné obibi déconfiné. Alléluia. Yango ndeko langai partager message oyo. Message nyonso yo su ndeko langa Daniel Silvia Tomo. Maria Sunda na Portugal. Fisho Pete. Maria Sunda ndeko nyonso su message. Mama na biso Shekina na mboka na Ottawa na Canada. Partager message oyo. Partager message oyo. Partager message. Maman la biso, Anne Kisuka, partagez message ou à mort de mon corazon. Partagez, mère double, partagez message oyo. Maman la biso Debi Boka, partagez message oyo. Nebi ete Zambe wana akotika bilote. Papa la biso Kangosha, partagez. Maman la biso Julien Dongala, partagez. Maman Julien na Lisbonne, partagez. Nalobi ete on partagez massivement. Bonbon de la rapport la biso. Zambe apambo la biso, Zambe abomba bino au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen. Bye bye, bye bye.